Hello, hello, salut. Alléluia. Hello, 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 hello. Bonsoir, bonsoir. Voilà. Bonsoir, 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 bonsoir. Nabatounion so bazar ko se connecté tout à l'heure. Ah, voilà, je vous salue déjà. Bienvenue na live nabiso ya ya pokwa lelo. Ah, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Voilà. Boyena Liz LZN Beauty. Donc nazo welcome bino. Nazo welcome bino. Bato bozo kota. Welcome to my life. Welcome, welcome, welcome. Bonsoir, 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 bonsoir la famille. Happy Sunday, happy Sunday. Voilà, on a tous la batu va se connecter. Ah, bande comme ça, il va vraiment qu'on se connecte. Bakota. Et puis on a tous banda. Ma solo na biso ya pokwa lelo. Je suis dans la joie parce que lelo est à Sunday. Hein? Pour la dimanche. Partagez, partagez, partagez s'il vous plaît. S'il y a moyen, partagez. One of your Mary Kay consultant in Manchester. Un instant, là je suis en train de partager. Hein. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Welcome to my life. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. J'espère que vous allez bien. Bonsoir, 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 bonsoir la famille. Nous allons bientôt commencer. Patientez s'il vous plaît. Bande comme Susuba Kota. Patientez, patientez. Bientôt nous allons commencer.
Et voilà. Voilà, salut, bonsoir. Là, vraiment, nous allons commencer. Tolingito banda programme Nabiso. Il y a pourquoi Lelo. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va. Tout va bien par la grâce de Dieu. Alors, Lelo est sous to sangani, to kutanyawa. To est sous kolobela. Bah, produit Nabiso, comme d'habitude. Alors, surprise vraiment ezebele. Yango na bisi ya moyen de partager. De façon que bande comme ça, pe ba yeba ko bénéficier. Na eloko tonito lobela, na po kwa lelo. Partager. C'est vraiment très important. Po na ko sunga pe bande comme ça. So kyo ko partager an wata na kamarade na yo moko ako sepela no makasi et puis ako za la reconnaissance. Parce que ko sunga e na eloko moko boye peut-être. Oyoya et Bakite. Alors, sans plus tarder, nous allons vraiment commencer. Vu que non, on a vu ce qu'on est un peu rapide. Alors, je vais vraiment me présenter. Naza Moko, il y a un membre, il y a Mary Kay. So, I'm one of Mary Kay Consultant in Manchester. So, naza na 10 ans d'expérience dans Moussala Oyo. Depuis que nabandi côté ka ba produit nanga ba produit nabiso ya américain depuis nabandi ko travailler na compagnie o ya américain il y a déjà 10 ans alors tolingi to banda vraiment programme nabiso lelo na na ba surprise ebele et non seulement de surprise et na ba démonstration ebele na ko sala lelo alors bato basi ba se connecté na pesi bino sumbote alors pour na situation otozanango pour le moment il y a pandémie oyo il y a coronavirus la bino nyonso boyebi ezo senga biso même si on est presque déconfiné mais ça nous demande toujours ya ko keep kolata ba masque na biso alors lelo na une solution pour na mama moko oya za na difficulté soka lati masque na ye a tche rouge à lèvres masque na ye ezolongwa donc a tche rouge à lèvres a lati masque rouge à lèvres ni nyonso ezokangama na masque na ye alors lelo vraiment na elibino solution ya ko tche rouge à lèvres ou lati pe masque na yo e kolongwa te ya ko tcha rouge à lèvres masque a to lati masque e ko empêche yo te e ko dérange yo te donc ko zala toujours bien confortable na masque na yo alors qu'est-ce que je veux faire avant na kota nanu na étape wana ya masque na zana na démonstration moko na zo lingana sala avant ko banda. Alors démonstration na biso na lelo to ko utiliser o eza lemon yeah eza citron pourquoi lelo na zui citron parce que citron so bomoni yango eza la kanaba por eza na ba madusu nenge moko na elongi na biso nenge moko na skin na biso ba madusu oyo eza la kana kati ya citron eza nenge moko na oyo eza la biso na skin na elongi na biso. Alors pourquoi na lingi na utiliser citron? Citron na lina sa nango nini? Na lingi na lakisa mama moko. Ndenge erochaka foundation na yo. Fason nini? Yo sukole la kelongi na yo. Fason yo sukole la kelongi na yo. Est-ce que foundation na yo elongwa ka complètement? Est-ce que foundation na yo et clean aka olongo litango wash aka face na yo o meka a chope nda ke non foundation onion se longwe alors lelo nous allons découvrir ensemble avec vous tokoye ba tokota la yango conséquence nini pourquoi foundation etika la kabiso na elongi voilà là nous allons déjà commencer nazana bol nanga ya mai donc, c'est warm water.
laki o nos da poto sukole long na biso to eza recommandé il faut to sukole long na biso na warm water donc na eau tiède alors nazana na lemon nanga na kokende kozwa foundation donc prenons c'est comme si oyo eze longi na biso alors tozo kende ko chango makeup ok les mamans. Voilà, oyo eza exemplaire ya ba foundation na biso mo na eza 3D donc yango yo nazo kiende ko try yango na likolo ya citron na biso donc oyo na salela ki yango cliente nanga moko etikalaki alors je me suis dit que non on fungola mususu ya sikate na salela ka oyo alors keep on watching les mamas. Bo konye kota la bo moni. Wana toche foundation na biso likolo ya. Ya lemon na biso eza ezo presente elongi na biso. Toko kende ko pako lango. Ndenge to pako la ka foundation. So I don't need to use my brush. I'm going to use my finger. Bozo mona wana tozo pako lango. Et par quoi ma bien à lemon na biso everywhere nazo masango nazo blend ango bien ok les mamans voilà nazo pakola nenge toujours to lobaka il faut bien ko blend foundation na longi pe kota bien pe vanda bien. C'est pareil pendenge na ko sala na lemon na biso oyo donc na ko blend penda concealer et vanda très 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 bien hein voilà je pense que c'est déjà bon to che concealer likola lemon na biso oyo représenté elongi na biso parce que madusu oyo eza na lemon madusu oyo eza na ba orange is the same eza ndenge moko na oyo eza la kabiso na elongi. Elongi na biso pe za kabongo. Eza pe na ba madusu. Alors yango nazo sa la démonstration. Oyo juste po. Et permettre bino bo comprendre bien. Et voilà les mamans. Bon moni. Na tche vraiment foundation na lemon na biso. Et vandi bien. So what I'm going to do. Nazo kende ko. Suko le longi. Nao kende ko suko la. Lemon oyo. Na longo la foundation. La boebi ke nato la na ba foundation ste, nous sommes obligés ya kolongo la yango, so ki to sili si, ou soit to zongi soare na biso, fet na biso sili, you can't sleep with your foundation, you have to remove it. So now, we're going to remove our foundation. So, I'm going to wash it. This is my water, yeah, it's my warm water. Voilà, na longo leon juste na mai. Et puis c'est resté comme ça. Donc, ils ont un moutouman quand t'as soukola ke longi. We for soap. We all use soap. Ok? I'm going to use my soap now. 1 minute. I'm going to leave my lemon in the water. Then, ok, soap. Voilà les mamans. I don't know if you can see. I've got soap in my hand. Yeah? I'm going to apply it on top of my lemon. Now, kende ko masse siko lemon nanga na savon. Bozo mo na savon, non? Hein? J'espère que bo mo nango. Nazo masango de façon que foundation wana nyonso elongwa. I want all those foundation to come off. Okay? Et puis, je vais laver encore. Oh my God. Wow. This is after using the soap now. Look. The foundation still on my lemon. Which means the foundation, even if you utilize soap, foundation ezotika la kaka na elongi na yo.
elongwaka complètement te les mamans. Elongwaka complètement te. Tala foundation nenge tika la biso na elongi. Biso to prétendre, c'est comme si to pensara, c'est comme si on dirait ce so qui na yo soap, yeah, et kolongo la biso make-up nyonso elongwe regarder les mamans. Regardez. This is a warm water, yeah. Les mon abiso to sukoli en premièrement na mai normal et puis te yo ko charge soap to sukoli ango metala. C'est pour vous dire que non ba foundation to longo la na elongi na biso na maboko na warm water elongo akabiso na elongi complètement te etika la kabiso toujours na kati ya ba pore na biso ya nzoto don na ba madusu na biso ya mike mike ezala abiso na elongi. Alors lelo le maman nae kola kisabino solution ya bien. Nae kola kisabino donc eloko oyeko sunga bino oyeko banda ko longola kayo foundation complètement na elongi. Tango to sukola elongi foundation elongo anyo sote. Alors sans plus tarder nazo kende ko passer na deuxième démonstration nanga. Na ko kende siko ko utiliser équipement wana. Oye ko aide biso vraiment de façon que non foundation na biso elongwa nyonso complètement. OK les mamans. OK. Un instant, je vais nettoyer na essuyer mes mains et puis nazo zwa équipement yango. Et voilà. Et voilà, notre équipement c'est comme ça. Hein? Et là qu'on a lina la Xabino surprise na biso lelo, eza eloko oyo, eza machine ya elongi, hein? Skin Vigorated Sonic. Yango nde eko permettre eke foundation na yo elongwa nyonso na elongi na yo. Alors, eloko na la Xabino les mamans, ezana ba bénéfice e belé. Ezana ba bénéfice e belé. Yo muto oumela na situation, oumela na problème ya ba bouton. O pakola biloko e belé, ba bouton na eke na raté. Eloko yo eza solution. Eza solution eko ede bino makasi. Lelo ba tebele bazo lela likamba ba tache, ba tebele ba lela likamba ba bouton. Pourquoi? Parce que moutou moko ta koka ko resiste e ke bouton e vanda ena elongi. E puis moutou wana ata lango bongo. To koka kate. Même nga na koka kate, il faut toujours na luka mwen na presse yango de façon ke na boma bouton wana e kli yanga kake longa vite fe na elongi. Alors, eza déconseillé, eza malamouté. Yango zo mona ko boma ba bouton na na maboko. Yango zo tike longi na biso na ba. Tache pe si la moutou na elongi. Ezo akatan. Ça prend vraiment du temps. Alors, yango lelo na eko la ki sayo. Appareil oyo. Machine na biso oyo ya Mary Kay. Hein? Machine na biso ya Mary Kay. Eza vraiment très bien. Et ça très bien, ça qui toko makasi. Soko zana bouton na elongi. Kobo mango na mabo kote. Soko zana machine oyo. Le fait kaka ke non ozo masi, ozo souko le longi na ona brosse oyo. Hein, o tche produit na yo, ou soit savon na yo, ou soit gel na yo. Mama, ozo masi yo. Ezo liya bouton wana malembe, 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 malembe. Bouton ezo sila. O le ki o boma na maboko, soko bomye ko tiko tash. O bomye ko tika o li, ko tika o li dusu. Li dusu anande e sala keno e komi pota, pota apre e komi tash. Alors, oyo, machine oyo e tika ka tash te. Machine e tika ka tash te, je crois boko lo ba keno, ah, tu e biango za kebele, ba te ka ango, oui. Obviously, nga mo pe na zan ango, avouan, na somba ango na ba pound shop. Mais oya pound shop eza soft eza pété donc moyen sukola vraiment longi eza te tandis que oya biso ya américain eza makasi et puis eza na ba bouton nango je sais pas si vous voyez bien hein voilà okokene ko presse nango
awa omoni epeli mwinda eko banda siko ko vibre ndenge za appareil na biso ezo vibre tango zo vibre abomoni ango zo baluka ezo tourner za dia na système ya ko turn around. OK, ne wana okokende ko banda kolekisa ngo na liboko esala ka juste 60 seconds hein, après 60 seconds eko katana donc 60 secondes après 60 secondes eko kata yango moko automatiquement. Soko moni ko silicité tu peux toujours presser et puis ya ko bandela mais eza bien ça coûte vraiment cher comme je vous ai toujours dit les mamans. So que lingo zala bien, ozana besoin à ko se sacrifier. Ozana besoin à ko se sacrifier, maman. Nga pe na kende ko somba ka o ya pawn shop. Mais tant ou na eko découvrir machine o, na buaka yanga ya pawn shop, parce que ya pawn shop wana, is nothing. E salaka eloko mokote. E salaka eloko mokote. Na zana ngope na nda kufana bimisa ona like sabino. E salaka eloko mokote. Oyo eza different. Bomoni ekati. Alors nazo kende kolaki sabino demonstration ya lemon abino ya lemon abiso bomona eloko nini machine ezoke ko sala na lemon abiso oyo. Voilà neti ya liboso to chaki savon dans na rosukola ngo ya pamba te parce que ko utiliser ngo ka ya pamba te na elongi ozo need ko chango cleanser hein cleanser na biso eza oyo donc eza gel na biso ya gommage. Donc yango ne na okende ko tcha po e nettoyer elongi na biso ya lemon oyo bien e nettoyer po son na biso ya lemon oyo bien. Voilà un instant. Oh là là. Voilà gel na biso eza boye hein. Na kangi. Bomoni lemon nanga malgré vandi na kati ya mai mais vu que non ba foundation e koti na kati ya madusu lemon wana échanger couleur te pour son angweza toujours kaka salité na couche ya foundation na biso to chaki alors nazo kende ko sala démonstration na machine oyo bomona ndenge machine oyo ezo nettoyer elongi. Wana na pakoli kaka gel na biso na likolo ya lemon na likolo ya lemon et puis na rokende kozwa machine na biso hein na presser yango na fini awa likolo 1 2 pues a la mo fast na zo kesko konika lemon na biso sorry boss na reza maite I need to wait it a bit yeah. Bozo mona wana nazoni kakaka hein nazoni kakaka lemon na biso nazoni kango penza tala salité kangami na brosse na kokie ko trompa ngo na mayi don na tia ngo na mayi de façon que salité longa et puis na kokonye sukonyika. Et voilà les mamans, je crois que c'est bon. N'a stoppé. Bota la salité nyon se kanga ki na lemon. Dans salité eva na rabiso na liko na elongi. Tang ou to prétenda kake nan to soukoli elongi na biso. Or salité longo anangote. Salité tika la abiso ba foundation et tika la kabiso na kati ya ba madusu na biso. Donc ya ba por na biso elongi. Tala salité nyon se bimi na madusu ya. Il y a lemon oil. Alors, non, qu'est-ce qu'on peut nettoyer en haut? Voilà les mamans.
Botala. Lemon na biso ezongi clean. Bozomona. Lemon na biso eteli salite nyonso longwe par rapport ya ndenge ezalaki liboso. Bozomona. Nazo tournango po bomona po ezalate kyo alakisi biso ka kote oyachaki foundation. Nazo tournango na basans nyonso. Je crois que bozomona na bino salite zanango lisusu te. Hein, lemon na biso eteli. Madusu nyo basalite nyo se vandaki na madusu elongwe ezali susu te par rapport à nenge ezalaki. Voilà les mamans. Donc eloko na ngana la kisabino lelo yango oyo met aussi lisina note ba démonstration ezebele o lelo boko se pele nango boko se retrouver vraiment. Voilà brosse na biso salite etikali yango yo, donc brosse na biso salite, have to wash it. Brosse yo soko saleli yango suko, o itilize yango boy, o kolongole loko yo. O longoli yango, o suko li yango bien yomo kona savon, ezonga pembe eteli, epo ko itilize yango lisusu. Voilà, to sili si, après bo, a part wana, to zape susu, na, nini na biso ya massage, hein? Kaka oko itiliza ngo kaka na brosse oyo. Elongi na biso ezo sengaka. Il faut. Oh là là. 1 minute. Nazo try ko open. Po na linga ki vraiment ko itilize o yanga te. Po yanga esi na sina saleli yango mwa trop. E change couleur. Comme naza devant ba te bele. Nenga na lakisabino vraiment na oya sika. Alors, nini nango msusu yango, soko longoli oyo wana ya liboso, oko yako remplace oyo, soki oza mtu olongi na yo, o mase longi na yo, ezaka kandenge moko, nandenge to sali demonstration liboso, okendeka ako apuye bouton na yo, omoni, epeli ezo vibre, epu nenge zana ezo tourne, epu ale, oko maka ako mase. Ozo masse longi na yo, ozo masse, hein, place ozo yo kapasi, place ozo linga keno, mona keno, bat msuba za kaso tali bango awa, omone longi na bango koma boe. Donc, esala ba ride, ba nzela pona, kokange longi. Soko zana eloko yo, mninya massage oyo, eko ede yo. Po ezo permettre, tango ozo masse, ezo fungola yo elongi. Ezo fungama au fur et à mesure que ozo salango okomona changement na elongi na yo place ozaki na problème wana elongi ekangama. Donc eza nini ya massage eza vraiment très bien et machine oyo eza vraiment very very helpful dans so bozu yango boko se retrouver na makambo ebele pona ba bouton po elongi sukwama bien. Donc vous avez besoin de cette machine. Voilà, ezaki démonstration na biso ya liboso. Tozo kota na deuxième démonstration na biso ya lelo. Voilà, deuxième démonstration na biso ya lelo. Les mamans, je crois que bomo nanga bien, hein? Nasi bomo nanga bien, ninge na che make-up nanga. Je ne transpire pas, hein? Zolo nanga pe zape na mafuta vraiment te, mafuta ezate. Dans le long na yeko la kisabino façon mususu yako cha foundation mais yako utilize poudre na biso oyo ya pembe. Hein? O eza translucent powder na biso oyo. Poudre oyo eza setting powder. Hein? Eza setting powder. Eza bien, ezo garde longi na yo, eza la fraîche. Je crois ba maman ba kota ka toujours life nanga. Ba yebi poudre o na lobe la kango très souvent, c'est vraiment bien. Alors le lona yeko la tsebino façon mousousu yako utilize poudre oyo. Prochainement, je vous ai dit que non, poudre oyo eza bien po na ko sala nango contour, po na ko tchango na sa misu. Alors le lona ko tchango na sa misu te, le lona yeko la tsebino façon mousousu oboko ko utilize ango. Po elongi na bino e transpiraka te. Po elongi na bino ezalaka oyolite, hein? Elongi nezwa na mafuta te,
So nazo la tsabino nenge nini boko ki ko utiliser susu poudre oyo. Eza façon moko très rapide, eza vite fait et puis okotoka te mafute ko bima na elongite. Donc c'est vraiment très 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 bien. Alors to passer na démonstration na biso. Premièrement, comme vous le savez, avant tout, tozo need primer. Primer is the eza base, yeah. Eza base na biso akotia na se avant ya kotia quoi que ce soit, il faut d'abord commencer avec le primer. C'est très important pour protéger ton peau na yo contre ba produit oyo ko kende kotia likolo. Alors na okeko sa démonstration nanga na liboko nanga parce que là na si na che makeup nanga na olongo langote parce que j'ai vraiment aimé, n'est-ce pas que c'est bien, n'est-ce pas que longi nanga looks fresh, hein, botcha ba like soki et longi nanga looks fresh botche langa ta ba like na ba j'aime na mona ke bo landanga yi, hein. Et voilà, c'est comme ça na pakoli primer nanga. Et puis après primer nanga na kokende kocha sikoyo. Thank you les mamans, thank you ma maman bazotcha ba like, merci des bisous à vous. Et voilà oyo eza poudre na biso ya pembe na che primer na liboko nanga. Et puis sikoyo nazo ke kocha setting powder which is our translucent powder. Yango nde na okende siko kocha likolo ya primer nanga. On top of my primer, I'm going to add this translucent powder on top. Bozo mona. Bozo mona nenge zo kota. Ezo kota paske primer eza na se. Hein les mamans. Ezo vanda likolo ya primer on top of the primer. Nesika poudre nanga ezo kende ko vanda. Et voilà. Bo moni yango ndenge sali, wana na cheka ka primer nanga na na poudre na biso oyo ya pembe. OK? Sikoyo na ko kende ko hard foundation nanga on top. OK les mama, na ke ko hard foundation nanga on top. Voilà. Nature foundation. And then I'm going to use my foundation brush. Donc, et puis je vais masser. Na ko apply yango boye. Je crois que bozo mona les mamans. Je crois que vous voyez bien. Bozo mona wana kaka likolo ya translucent powder, likolo poudre na biso ya pembe oyo nde na ke ko bakisa foundation nanga. Bomoni yango ndenge bimi. Soki oche foundation na pamba, okomona ngo eza ka mafuta, n'est-ce pas? Omona ngo eza nanu huile penze zongenga. Tandis que o bozo mona eza lokwa na sina che poudre mususu on top. Or na che poudre te, na che poudre nde par contre na se, et puis na eko bakisa foundation likolo. Bon moni yango ndenge bimi, hein? Donc eza oili te, o, c'est pour vous dire que non, eko lakisa te ke ozo toka, o nini, ndenge vandi bongo e kangami bongo e kangami. Po o transpire, o mona ke o nini wilto mafuta na yo wana elongi e monana, c'est vraiment difficile soki osali système oyo ozo mona tala nenge bimi eza wilte, tandis que soki ozui peut-être foundation kaka yango moko. Bozo mona ndenge zo shine. Is shining. But this one is not shining because
I've used the translution powder, which is our setting powder. Yeah, ezo permettre yo otokate dans ma foute robimo na elongite elongi na yo ekozala toujours dry, fresh, you know. So that's the difference yango yo bozo mona between ba maboko nanga o mibale. Donc o ezo shine te. Alors ce qui possible ici boye, tu peux aussi ajouter hein poudre na yo, pressed powder na yo normal hein o koki pe ko zwango lisusu. Voilà, o ko pe ko zwango lisusu o hadango on top juste un peu o chango likolo. O komona vraiment que teinture na yo dans non teinture mais nini makeup na yo ekozala fresh for all day. Oko transpire te mafute bimona elongi te donc tout ça talio vraiment bike wow o penda che poudre vandi. Donc c'est comme ça et puis après wana ndoko kende ko ko chali susu setting makeup setting spray na sorry finishing spray na yo noro kende ko chon tapo yango ko permettre li susu ete longi na ezala pe li susu fresh. Donc o utiliser ba produit moko oyo vraiment eko garde yo elongi fresh pona longtemps. OK les mamans hein o eza setting spray na biso always you have to use it after your makeup. When you finish your makeup, you need this spray pona ko set makeup na yo ezala fresh for all day, you know, eza très important. So you oza vraiment na besoin ya setting finishing spray. Eza très important. Alors je crois eza façon moko ya rapide hein. Eza façon mo vraiment ya vite fait. Ozo mona so lingo bima hein elongino za nango pe fresh eza vraiment façon moko ya rapide. Ozo mona malgré na utiliser facial wipes na biso oyo mais botala bomoni ke kangami nango vraiment ebelete dans which means que non et set dans et vandi o penza na elongi. Voilà les mamans, this is ezala ki second demonstration na biso. Tozo le kana troisième démonstration na biso ya lelo. Alors troisième démonstration na biso ya lelo eza vraiment basé na ba lips na biso. Eza basé na ba lèvres na biso ya munoko. Nde yango tozo kende kosala démonstration tout à l'heure. Je crois que les mamans vous allez vraiment aimer boko sepe nango makasi hein parce que eza eze loko moko très important surtout pour nous les mamans parce que d'habitude comment pas d'habitude mais très souvent toza kasoko che lipstick hein même si eza mat parce que eza pe na ba mat msusu pe kangama nango o meli mai etikali na vert donc eza la pe propre te yango na amerike abimisela kibiso which one I use I like sherry. Right, Mary Kay abimisela kibiso ba trusted lips oyo, eza ba lips la cœur. Eza vraiment très bien pona bato yo balingaka ache lipstick na ye, hein? To ache lips gloss na ye, to ache lips e vanda e longwate. Alors o nazo like sabino produit na biso oyo eza bongo. Ata oche yango, ata olati maske. Rouge à lèvres na yo, brillant na yo, lipstick na yo, eko kangama na maske na yo, te. Eza oyo mi balé, eza de différents couleurs. Dans oyo msusu eza cherry, oyo msusu eza plum. Eza very, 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 very nice. Alors, tout à l'heure, non, c'est la bino démonstration. Vous allez découvrir, bo yeba, bo mona, comment ko utiliser ango ndenge ezali parce que soki na lobika na munoko boye peut-être boko trust ngate you know
boko trust nga te so have to do demonstration nde boko believe na makambunga na oyeb sabino. Alors sans plus tarder, tozo passe na demonstration na biso. Ya après-midi ya lelo. Voilà. Ezo ya 3 produits na kati. O na fungoli eza sherry. Yeah. Right, one minute. Voilà, eza 3 boye. Yango misatu nyon soto ke ko itiliza ngo tous les 3. Ezo ya 3 na box boye. Ok les mama, je suis obligé ya kolongola. Nini nangayi po bomona. Bat na koza na bezwa ya make-up remuva. Yango pende to itiliza kango pe po na kolongola. Memba lipstick na biso. So 1 minute, paske na prepara ki yango te, I'm sorry. So I have to try to find it now. Et voilà, j'ai trouvé, c'était pas loin. Donc voilà, c'est comme ça. Make-up remover na biso yango yo. Before you zango, il faut que check ango first. So that's why I'm going to check it before na bimisango. Ok, les mamans, na ok, ko use nini na facial wipe na biso oyo. Eza ya dry. Oh my god, I can't open this. Sorry. Ok. Oyo, ata, makeup remover na biso oyo. Ata o itiliza ki, comment? O itiliza ki eloko ezala ki, waterproof, yeah? Donc, eloko yo e resista kana mayi. Eko oza la crayon, eko oza la lipstick, e resista kana mai. Mais soko utilize waterproof na biso oyo, e longo la kango completely. Completely eko clear off, e longwe sans problème. Which means is very, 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 very good. Même ata so oza li crayon na yo, oza ya waterproof, ozo mona ki ozo longo lango, ozo bunda po longo lango, paske... c'est pas recommandé à ko gratta kaba parti na biso surtout ya elongi parce que au fur et à mesure que zo frotté hein ezo nuire pe poso na yo ezo bébé sa pe popo zo frotté donc c'est déconseillé alors yango c'est très important ya koza na ba produit o ezo longola yo hein babilo ko na yo facilement easily so it can come off easily so eza très important ya koza na ba produit par exemple neti ya boy c'est vraiment très bien parce que ko longola yo très facilement tu n'as pas besoin de frotter hein donc oza na besoin ya ko insister te nika no hein donc ko longwa nango très facilement lipstick nango pe na tie eza pe ya mat donc e kanga pe pendant très longtemps. Alors là, je vais essayer. Il y a que l'on a pour faire la bino démonstration. Et voilà. Bon, moni les mamans. Mes lipstick moko soki na bina longo lango na mai. If I want just to remove it with water, it could take nga long time. Et que l'on va islité. Babo moni ke na utilise make-up remover van abiso. Just bang. Et longwe. Yango onion so. Et longwe completely. Bozo mona. Which means ke make-up remover van abiso yo is the best. Is very, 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 very nice. Ok? Et voilà. Elongwe, je vais pas trop insister. Elongwe, et puis wana, les mamans avant à kotia ba lipstick nabino, lip gloss, what. So, vous on need nanou, ko nettoyer lèvres nabino, il faut ko gome ango. Boko goma ango na nini? Na scrub nabiso oyo, eza lip scrub,
dans ce batumsu ba mona démonstration na ngona salaki. Donc zo longo la salité ya couche ya lipstick o msusu na chaki liboso. Donc pour ceux qui etikali ndambu na zu msusu na hard on top. Bon mona ke oyo ko vanda bien te parce que ba couche nango etikala enga. So fona longo la onion so bien complètement. Hein, donc ezape na zo traité na sa gommage ya lips nanga déjà et puis après wana na okende ko chanini. Donc eza boye, puis je vais aller masser ça. Eza na mabanga, eza neti ba sucre. C'est vraiment bien, ça teste très bon. Là, tu peux même goûter ça, c'est très bon. Et voilà. Wana zo masango. Wow. I can feel my lips are already déjà fresh. So what I'm going to do now can esko ko longolango. Na longola mask nanga oyo. Scrub nanga o na chena lips. Okay. Nazo use kaka oyo. Let me use my water. Normalement, si vous avez besoin de eau tiède, hein, ou tiède juste mouquée, normalement, vous allez faire l'ongwa bien complètement. Na utilisez ba serviette na nga oya mike, ba essuie oya mike, na ozwa juste na coin, na trompe yango na mayi na nga ya moto ya eau tiède na nga, et puis, na bandi ko maso mona directement, ou ko insiste te nyonso ba couche nyonso salite et longwe. Alors là, je suis obligée. On a sali kaka, close nanga wana na sali laki, liboso pona kolongola lipstick nanga, mais na ba parti mususu. Et voilà, c'est bon. Maintenant, toza na lip balm. Les bam pour ezaka kaneti brillant ezaka ni ezo protéger les sous kaka hein lips na yo même so ki nengo frotter wane sali yo ba hein ba scratch ezo kisi yo donc oyo ezo soigner ezo traiter lèvres na yo directement which is very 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 good and very important et puis à part wana you remember guys last time na lobe na bine bao aje lips primer hein lip primer na biso eza boye tout comme moko ko utiliser oyo tout comme poko ko utiliser oyo donc nyonso eza traitant oyo kutu ba bengi yango aje fighting donc biloko nyonso se fané biloko nyonso zo ge deja old na munoko na yo donc yango zo se ezo ko rajeunir ango ezo permettre ango et looks more youthful donc ezat très bien mais comme nga na saleli gamme oyo po ya ka mi balé et ya ka scrub oyo na lips balm nango comme j'ai utilisé ça je suis obligé pe ya ko chakaka oyo ezat boye OK ko pressango ezat ka neti vaseline mais c'est très bien c'est traitant. Et puis, dans le kende, quoi, pleure en haut. Dans le quoi, pleure en haut. Pour et protéger ba lèvre en haut. Ok? Donc, to sili si ba lèvre en haut a traité. Même si on a tiki en haut boye. Même si on a lina cha crayon. Même si on a lina cha lipstick. Même si on a lina cha brillant. Ezo feel nice. Ezo feel wow. Donc, ezo fresh. Alors, on a zo kende ko utilise. Ba produit na biso misatu. Hein, ba lips la keur na biso misatu. O na ute ko la kisabino. Na o banana oyo. O on deza couleur. Hein? Na o kende ko apply ango. C'est très bien. Donc,
Et voilà. Bon, mon yango dengeza les mamans. Là, c'est pas vraiment hein, et frappé dans ma cacité. Na ozelango pour dry mon mukie et puis na ko rad lissou couche mon con top. C'est bon, je pense que dry déjà. Na zo rad lissou ndambu. So relingé bi ma frappant ndoko rad so relingé zanoka ka normal. So linga biloka ma frappant ma cacité rotika no bongo. Et voilà, bon Monique et Wana échangé sous ce couleur et bimi vraiment ma kasi. Comme on les mamans, bon ça signe, bon c'est peli nango ou pas, hein, bon chata ba like, hein, les mamans, bon chata ba like, comme ça je saurai que non, hein, ba maman nanga ba olandanga, ba c'est peli nango, hein, bon c'est peli nango, merci, merci nabato, bon chata ba like, voilà. Sikoyo thank you, merci les mamans, merci pour les j'aime, merci pour les le cœur, vraiment je suis très contente et puis tozo continuer. Voilà tozana oyo o to kende dans ezaneti fixador dans tozo kende ko hard and on top yango ne ko permettre li plaqué on abiso et stay et longwate donc yango nde ko kende donc I'm going to add this one on top et ça vraiment très bien mais avant ya ko add this one on top you have to let this one dry so ko realize that it dry then ok ko bakisa oyo likolo ok les mamans zo pesa ngo mwa temps mouke et dry. Bon, moni, il y a rien et l'eau qu'on a été, which means que c'est dry et l'on a raté et qu'on a raté. Na qu'est-ce qu'on a fait qui s'est soussou? Hein, fixador ou yoli colo de façon que et qu'on a fait le soussou davantage de façon que et l'on a fait le soussou à ta moukété. Bon, moni. Même awa ezo kanga pas vraiment il y a rien. When you use this, you don't have to kiss your lips together, so ozana besoin yako, comment dire, je sais pas comment dire ça, yako tcha ba lèvres na yon ensemble, hein? Donc faut garder au kaboui. So to tche ba lipstick na biso a defan to tcha ka ba lèvres ensemble pour to masser, alors pour na ko mélanger ango bien, alors this one, you don't have to do that. Donc faut ti kango kakaboui, ti yango moko komon ango eko dry, après so ki dry wana, c'est bon, c'est tout. Donc, n'engeza déjà boye. C'est bon. Ata, so ki na tche. Na ebite so re kaoki, mais so ki na zuye lo komoko ya white. Na meki ko kiss. Bo mona ke ekolongwate. It won't come off. Ato lati maske na yo. Lipstick yo eko kanga mayo na. Na nini na maske na yo te. Donc, elongwaka te. Unless, yo moko, so ki yo decide, o longo lango, wanande e kolongwa. Je sais pas si c'est dry. Fona zela mouke. Hein? Ba fixador na chaki, eko ta vraiment bien. Et puis, wana na kola ki sabino. Comment e kolongwa te, nenge nini elongwa te. To pe sango tan mouke. Après net ozo pesango tan wana les mamans na linga epe na proposer bino lisusu vitamine C na biso hein oya elongi eza très bien les mamans faut botchaka vitamine pona elongi pona ko nourish ba poso na bino hein c'est très important donc biso na Mary Kay tozana ba vitamine pona elongi na biso. Donc, ils ont un gros caca.
un mois papier moko boye et pour ils en a huile na kati au kokende quoi plein en haut au pakoli pakoli on les a déjà kanet kanet tout chara ba huile. Donc c'est vraiment bien, c'est très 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 bien. Donc c'est très important, il y a kocha kapé vitamine na elongi na biso les mamans. C'est très très important pour na ko nourish hein, pour son biso ezala toujours bien, ezala toujours fraîche, ezala toujours smoothie hein, donc egg hold rapidité. Donc c'est très bien Yako utilisa ka vitamine, hein, which is la vitamine C. Vitamine C est très bien pour le visage. Donc, biso toza na ba vitamine, pona elongi, na ba produit na biso ya Mary Kay. Et puis après, wana, voilà, je crois que nini nanga c'est bon, lipstick nanga na tche, ça va déjà. Maintenant, nazo kendeko. La kisabino nazo kende ko kiss papier oyo ya pembe bomona totala toyeba soki ekolongwa to ekolongwa te. Bozo mona le mama, si vous voyez pas faut me dire hein, je peux répéter ça plusieurs fois hein, ça me dérange pas. OK, nazo presse pena munoko langa hein, na papier oyo po bomona ke nazo appuyé. Po comme vous ne voyez pas, vous pouvez dire que non, ah zo comme ça na e ba lips nete so. Regardez les mamans. Il y a rien. Il y a rien, il y a rien, il y a rien, il y a rien, donc son s'enlève pas ezo longwate. Donc e kangami nango ti yo moko kolingo longo lango nde e kolongwa. Donc ninyo yo ezaka neti deja ba masque na biso bomoni ndenge eza hein eza elamba. Donc c'est pareil na bilamba ou ya masque bazo tcha voilà bomoni il y a toujours rien eloko eza te ezo longwa te donc rien. Na koko utilize pe susu esui na ngao ya pembe. Hein? Look. Regardez les mamans. Il y a rien. Ça ne s'enlève pas. Donc, ezo longwate. Eza vreme loko moko estik. Hein? Donc, eza bien pour na bato ba ola taba maske. Eza bien pour na bato ba linga atache loko moko na lèvre na e. Et puis ça s'enlève facilement hein pour na basia bien basia classe même atomeli mai na vert et ti qualité donc lip laque aro est très bien donc na ko conseiller bino vraiment bo triangle is very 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 nice very good pour na ba lips na biso ezala elas boye for long time yeah ekolongwate voilà. Et kanga minango et kolongwate et loko ezate. Alors pour na kolongolango hein toza na besoin ya oyo donc ya remove oyo o eza juste kaka pour na kolongola yango. Alors oyo mi balende to tu utilise hein donc na checki lips gloss oyo et puis na ekocha fix adoro likolo nango yango ne kangi yango de façon ki elongwate. Donc on a utilisé ces deux produits. Et puis oyonde to kende ko utiliser pour na ko remove yango so moni ki ase bon na linga ngo sustena longo la ou bien na lala je vais enlever ça nde okokende ko utiliser oyo. OK les mamans oko fungola kaka ofungoli o apply kaka ndenge to apply ki ba ya liboso o chango juste likolo. Eza remuva na eza po elongola lipstick na biso. Et voilà, c'est tout. Et puis tokoti kango boye quelques minutes kaka et puis tozo ke na biso kolongolango.
To make yango na ba o union so na ba ba facial wipe so yo elongwete to make yango na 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 tawa oyo elongwete donc c'est pour dire que to longoli yango boye na mai yo frote e kolongwate donc ozaka kana besoin ya remove oyo nde kolongwa completely et puis o ko utiliser et lo union so lingo utiliser po o pangusango o longola les plaquer non na munoko. Donc voilà, là je vais essayer ya komeka kolongo la natala soke kolongo completely. Voilà, bomoni siko elongwe parce que na chair remu vanango yango bomoni elongwe easily. OK? Donc remu vanango ezaka ka soki olingi olongo la les plaquer na yo. Et voilà, elongwe nango. Donc, elongwe nango facilement. Et puis, wana toke souko utilise remove anabiso. Meka premiva. Po yango elongwe laka nyon swate loko e kanga makamakasi. Yango elongwe laka ngo easily. Et voilà, elongwe, c'est tout. Et puis, nous avons la last demonstration. So, on a l'ina la xabino. Et ça peut être basé na poudre na biso ya translucent powder. Donc, nous avons kende kocha lipstick na biso yo ya Mary Kay. I don't know if you can see it. Et la lipstick na biso ya Mary Kay, nous avons kende kwa apply yango. Nazo insister parce que ils ont metté hein ils ont lipstick à metté ils ont un goût normal bien il faut insister pour Evanda alors pour wana na ke ko utiliser beauty blotter na biso oyo. You remember this snap? Say no last time is up on a kolongola wheel, is a papier pour na kolongola pe wheel na elongi. I don't know so ki bozo remember yango. Et puis na ke koza juste bouya papier moko comme ça. Et puis na ke ko chang on top of my lip. Et voilà les mamans na évité so bomoni dans oui nini lipstick na na chaki ezalaki oil dans ezalaki na huile hein ezalaki ya huile alors na keko hard poudre na biso oyo translucent powder na biso bomoni mbala moko lips na ngai lipstick na nga ekomi ya ko dry dans ekangami ekomi lipstick ya matte donc ezay susu lips gel semi lipstick te. Donc il comme matte lipstick parce que na chango translucent powder oyo. Donc ngene na expliquer bino ke poudre oyo ezo consommer huile nyonso. Ezala huile ya lèvres,
Aya ya lipstick na yo ezala huile ya elongi ya zolo de place oka komona ke na mafuta obio lingelo omo ya mafuta te okoko réduire yango na setting powder na biso oyo donc eza très bien eza bien makasi bomoni eza esusu na huile te komi nango dry e kauki nango ekangami tozo mona a cause ya poudre na biso oyo donc voilà les mamans voilà nenga ki juste na se la bino ba démonstration oyo je crois vraiment que non bo sepeli nango je crois que esungi bino makasi je crois que voilà et ko aide bino hein na ba façon ebele ya ko utiliser ba produit na biso yenge ya ko utiliser foundation eza na ba way ebele koko chango okoko machango ko mélanger ngo na ba setting powder na biso de façon que garder ka elongi na yo ezala fraîche soki poza na lipstick ya matte te ozaka na ba gel lipstick ozolinge ko ma matte kaka na setting powder oyo ekoki pe ko sunga yo donc voilà je trouvais vraiment bon hein na sepele vraiment ki nana ya partager ba démonstration on a biso po aider biso et sunga biso toza quand même na connaissance ya ba biloko to chaka na ba elongi na biso toye baka façon ya ko utiliser ngo toye baka utilisation nango hein et ça la kanini eza pona nini ke soki na chebo et donc c'est très important tozaka wana teka pona kozwa ka biloko to aplika kana elongi eza très important net une démonstration na outil ça la bino ya machine oyo hein maman je crois que vous comprendre hein vous avez vraiment compris que non nenge to sukola na biso elongi kaka na soap na warm water to comprendre que non foundation elongwa ka completely te OK les mamans elongwa completely te etika la biso toujours na ba pore na biso ya elongi alors yango moni Mary Kay a sepela ki ke non abimisa machine oyo de façon que aide po eza déconseillé ya kolala ka na foundation eza déconseillé ya kotika laka na makeup na elongi for long time you know yango na po na ye a trouva ki bon ke na fo abimisa machine oyo po babilongi na biso ezalaka vraiment clean po makeup elongwaka complètement parce que ba te belé comme vous le savez soki ozo keep makeup na elongi na yo for very long time for couples day you know ekoko causer un peu problème ekoko causer un peu mambebele parce que ezo vanda kaka na kati elongi na donc elongi na ezo respirer te mou pepe zo kota na kati te parce que oza tout le temps na foundation ezo zala likolo. Alors brosse oyo ezo sunga makasi parce que ezo longo la foundation. OK les mamans, mtu mso kanso sukoli nzoke longo nzoka. Voilà démonstration na celle bino ya lemon awa dans ba makeup na biso elongwa kanyon sauté. Dans système a bien eza machine, je sais pas. Il y a biso eza de best mais ceux qui bozo pe qualité oyo place mususu e kozala moi bien vous pouvez toujours utiliser ça de façon que non makeup elongwa kabino complètement na elongi on n'a pas dit que non makeup eza mabe c'est bien mais za déconseillé ya kolala kanango eza déconseillé ya que non evanda kabiso na skin for so many days you know wanande eza vraiment déconseillé yango moni na trouva ki bon ke non na sala démonstration oyo juste pour na ko aider maman moko oya eba kite wazaki peut-être ignorante ya ba produit oyo to ya ba foundation oyo biso to chaka yango na lobaki ke non na koya na partager hein moi connaissance onga na za nango na partager ngo na bandeko je crois vraiment que lelo tola kisipe moi makambo ebele comme je disais avant je vois ma maman msuba kota tout à l'heure mais malheureusement to komi na fin vraiment ya life na biso tozana ba lip plaqueur oyo donc ezapona yango ezolongwa te
Eza bien po na moment o tozola taba maske, don kato chango e kolongwate. Ata o melimai e kotika la na kop na yote, donc eko eza très bien, eza très bien donc e longwate. Et puis wana tolobeli susu, ndenge ya koset, bo moni na lobby, na osa ba mouvement, je pouvais aussi transpirer, mais nazo transpirer te, e longinange za fraîche, ka ndenge na yaki, banana bande life nanga, e longinange za fraîche. Eza cause ya poudre oyo, eza cause ya setting powder oyo, eza very, very, very nice. So, bo triangle, boko sepela na oma kasi, lak na ute kolakisa tout à l'heure, so okocha primer na yo, oche o likolo, o hard foundation na yo on top. Donc, voilà, démonstration na biso vraiment ya lelo, tosuki wana, voilà, na remercie batunyo so bazana nanga en ligne, donc merci pour na présence na bino, merci na nenge bo participer na live for yo, vraiment, que mon Dieu vous bénisse. Pour na lelo to suki wana to komona na lisusu prochainement. Soki na lisusu ba démonstration mususu ya bien ya kitoko. Je suis toujours là pour vous. Na olinga ba maman boza la bien. Na olinga ba maman boza na confidence. Ya koye ba produit oyo bozo salela. Et salani na banzo to na biso. Comment savoir nenge nini ya kolongo lango. Ndenge nini ya kwa aplikango, ndenge nini, how many days, how many... So, nyonso wana eza très important. To luka kate toza la base, na ndenge ya kocha crayon, ya ndenge ya kocha eyeshadow, na ndenge ya kocha lipstick, ma ifoto yeba base, ma kamango pende bandina nwapi. C'est très très important. Oza na connaissance, ya biloko yo zo tcha na elongi na yo, c'est très important, oye bayango. To koki ka te, to zwa ka ba produit, to aplikango ka aboe na elongi, to yeba ka connaissance na ngote, e sala ka nini, ezo protéger skin na biso na nini, fonde cheno yo, neto tchaka ngo, inconvénient na ngona, désinconvénient na ngoza nini, c'est très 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 important les mamans. Vous devez d'abord commencer par tout ça là, eza très bien, et puis après wana, ndo koko ma professional, ndo koko ma pro, hein, ya koye ba siko nenge nini, okobanda ko aplike make-up na yo, men néanmoins oyebi deja ba produit na yo nyon, so c'est très important. Ba maman msusu ba yeba ite ke toza kana make-up remover, ba maman msusu ba yeba ite ke nan, toza kana base, where is it, sorry, toza kana base which is our primer, ya ko cha before applying our foundation, so je crois que bozo sungama, hein, bah, maman, m'sou, bah, y'a pas de Nazwa ki kol, désolé. Ba mam sou ba yeba ite ke ba machine ya ko soukole longi. Ça existe, je crois que debino. Voilà vraiment les mamans. Merci beaucoup, merci pour na support na bino, merci pour na soutien na bino, parce que vous êtes toujours là pour m'encourager de façon que na continue vision na nga oyo. Donc, may God bless you all. Na sepeli na présence na bino ba vous se connecter. Voilà. To se retrouver prochainement. Donc, na ko tenir bino courant when I will do the next live. Thank you, everybody. Thank you for your presence. God bless you. Love you all. Bye.